Ouais, salut à tout le monde. Vidéo spéciale vraiment concernant ba maman, ba jeune fille. Tosonga ndenge lingala parce que eza masolo ya bacongolais. Je suis désolé na oyo nyonso toleki. Nasengi te moto apublier image wana, nasengi te moto asala oyo fallait asala. Eza délire oyo esalamaki nango, bolimbisanga. Donc voilà quoi, na congolais oyo azosala likambo yango, franchement esanga motema mpasi. Na mosika mwasa nanga f ja na image oya témoin likambo yango na expliquer eya telefone napesi pire petit na ngai ya motema oyo nabergeake na ndako na ngai ana mposa partage connexion na ye. Babuzoba na ngai ya 4 mois passé ezali na kati ya telefone. Azwi yango, amitindi, asali oyo ifala asala, atindi yango na Allemagne, atindi yango na Paris. Selo oyo amoniki adiminuer nga, adiminuer ngai te, parce que na toujours nga moko oyo niko mpengo ya personne. Nasalaka porno te, mais eza délire en tant que na célibataire, na libertin. Moto nyonso tu ayebi na nanga célibataire 100%. Botika kosala oyo bosala, bacongolais. Efutani eloko te, famille epeso rien. Ozwi yango, opartage, otindi, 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 ese ozwi eloko? Ozwi eloko te. Oyo osali nga ekosala mpe yo, ekoyela mpe yo. Non, nani yango apasa délire te, nani yango asala badélire wana te. Asali te tant que oza célibataire. Eza mpe na yo mpe mwasi otrompa mpe mobali na yo, osala yango. Eza mpe na mobali otrompa mpe mwasi na yo, osala yango. Mais ngai etombe na nanga célibat, na nanga célibat. Na minute nazanga na Amsterdam depuis mambo ezo se passe. Naki na weekend nanga na Belgique, nazali na Anvers. Lelo naza na kati ya Amsterdam na famille nanga, na baboti nanga, na normal. Donc ti bosala mambo oyo bosala, elobelanga eloko moko te, naokumba yango te. Bobunda eloba Fally Ipupa, bopotaka nango, bobundaka nango, esalanga ni chaud ni choix. Mutakala ya motu elobelanga eloko moko te. Yo mobali ozopartage mutakala ya mobali, mais opartage mpe mutakala na yo. Yo mwasi opartage mutakala mwasi, mais opartage mutakala mpe ya mwasi oyo ya yo mo mpe mwasi. Yoka mpe motu, zonga motu, tala nsima. Yaya mwasi, ya mobali, zala motu. Ozwa nini na image wana? Okozwa nini, hein? Okozwa nini? Masanga image, lobela lisolo oyo, okozwa nini na lisolo yango? Tozonga motu. Nga kutu je m'en fous, je m'en bats les couilles, je m'en fous, je m'en bats les couilles. Okozwa, osali nde omonanga na en personne, je suis là, naza na normal. Elobelanga eloko moko te, parce que na rando moko na motu moko te. Nga nikona na rando moko na motu te, na marié te, na célibataire, naza libertin. Naodécouvrir berere moko boye nga nayebaki te na mokili. Et puis naodécouvrir bafille oyo basala yango tokos, badio basala yango tokos. Oyo asala yango te, bunda na yango, acomplexe. Obanga nini? Mpo moni okufi. Arrête, fja na image, solola lisolo yango, solola lisolo yango. Bato baobunga. Nani aviole mutu? Mutu te. Nani abomi mutu? Mutu te. Eya nini? Mwasi mpe ndumba te, mwasi akopi na nga. Nayebisa bino, akopi na nga, todelelaka na biso, akopi na nga. Bolingi bosala nango nini? Polémique oyo abala, abala wapi? Kopi na nga moko ana mona te. Boloba nini? Bokozwa baimage et puis asani mpe congolaise te, aguadeloupin to boloba lingala. Eza kutu bozwa baimage moko bafacebook ya bato ekokana, botia eza nango ye te. Gwada aolanda nga lobi, nakonezwa ye f dia na image. Okomona aoya lobi na Amsterdam, nakozwa ye na gare, na ofilme, omona. Et s'en fout de ça, tosola normal. Bambota trop, bamasala nga na glaire bwebwe, bambota trop, bayaya ya Paris, Serge Kadjima, tout le monde, Nanou Mosese, Sandra La Source. Tout le monde F. Na image, solola lisolo oyo, yo kolo lisolo yango, expliquer réalité. Bavrai chéri ya Paris, ya Bruxelles, ya Allemagne, partout bago.